mokolomola mu libako epesa na biso tokutana lelo na kat na émission na biso na plateau na biso na monseigneur na Nzambe pasteur Égide Emina ou azali bongo pasteur responsable na église Amour Divin Tabernacle. Tokutani lelo na pasteur pona kolobela mingi penza likambo etali démonologie tope kolobela likambo ya démon ndenge nini démon asalaka mosala na kati na bomoi na moto. Pasteur Égide Emina azali nani toyebi ye na badolite na misala minene oyo asali na misala na Nzambe mingi penza sur le plan spirituel toyebi na misala oyo asalemaki mingi penza na chef lieu ya province ya Nord Bangui na badolite na place de l'unité akendaki na Molekwe ake na Lisala ake na mboka Sokoro misala minene oyo asali batu bayebi yango. Alors libaku epesa biso lelo tosolana na expérience ya mosala na Nzambe ndenge azali nango mingi penza mpona badelivrance oyo azali koopere kobikisa bato pamba te liloba na Nzambe elobi na Mark chapitre 16 verset 15 à 22 tala bilembo bikobila bayeba kondimela ngai bakobikisa babeli bakobenga milimo mabe bakosala makamu isi ndenge na ndenge ata basimbi nyoka ekoswa bango te yango wana mpona kokokisa likambo wana toyebi ke Yesu Kristo mwana Nzambe asalaki yango mpe Philippe na kati na Bible na Samarie asaki misala wana ntango ateyaki bato baye na bamashine na bango baye na bakisi na bango mpe akangolaki bato mpe lelo misala wana ezali kosalema mpona kokokisa ndenge Hébreu chapitre 13 verset 8 elobi ke Jésus Christ azali mpe akozala libela na libela yango wana tokopesa bandeko na biso baso oyo tokoyamba bango na kati na plateau na biso lelo mpo toloba likambo etali démonologie. Pasteur Égide Emina topesa mbote frère Joël nayebi te na mayema so tokoloba na mayema tali yo soki oza na likanisi mosusu moke mpona kobakisa. Exactement eza ndenge outi koloba Yesu Kristo azali na bomoi. Jésus il est vivant. Oyo asalaki na ntango ye azalaki na bomoi na Galilée oyo apesaki elaka ete bayekoli na ye bakosala yango tomoni bayekoli na ye kosala yango na mokanda ya basala ya bantoma ndenge euti koloba mpo na Philippe mpe na bileko na mangomba au courant des âges de l'église tomoni Yesu Kristo kosala yango lelo mpe azali kosala yango yango nde ezali kosala ete azala même hier aujourd'hui éternellement ndenge Hébreu 13 8 elobi. C'est vrai, vous avez raison. Merci pasteur Égide Emina pasteur ezali asolo liloba na Nzambe elobi na buku na Matthieu te nyonso ekoleka kasi liloba na Nzambe ekoleka mokolo moko te maton mpenza lo toke epa na bandeko na biso to bazaki na bomoi wana ya kala kasi bango bakopesa biso témoignage ya bomoi na bango na kati na émission na biso ya mokolo malelo maton mpenza mpona bandeko banso bango nde bakopesa biso litatoli to mpe témoignage na maeto kolobela mingi lelo likambo etali démonologie tomoni wana demo aza na kati. Alors tolingi totuna monseigneur na Nzambe pasteur Égide tozongi epa na yo pasteur tolingi tolobela likambo etali démonologie. Ese ngo oyebisa biso mpenza ke demo azali osomona mpe demo bademo bazali oza na kosenga te omona demo bademo bamonanaka na manifestation na bango na bomoi ya bato nde okoyeba ngai naza na kati na mosala na ngai oyo dans mon ministère j'ai vu beaucoup de choses en rapport avec les démons. Il y a des gens oyo bakei na hôpital général médecin atali makambo nyonso asali ba examen nyonso amoni eloko te ye moko alobi papa mama maladi na yoyo kende ka kumika basali na Nzambe. Les démons existent. J'en ai rencontré beaucoup dans mon expérience dans mon ministère et ils se manifestent se manifestaka na bomo ya bato de toyebaka ke oyo azali na démon. Alors toi non oyebisa biso prédominante toi parce na milieu na biso qu'est-ce qui est fréquent et là on pensa oyo bato oyo tozana ba na milieu na biso qu'est-ce qui est vraiment prédominant par na démon yoso wana. Oui, na milieu na biso par exemple na bado ba démon oyo ezali fréquent oyo ezali prédominant awa na noru bangi pe na contre oyo
ezali na fétichisme, démon ya bakisi, ezali na sorcellerie, molimo ya bondoki, ezali na ba démon ya sirène, o babengaka ba mami wata. Awa ezali na ba démon ya batalimbi, batalimbi c'est-à-dire babengi na français des hommes crocodiles, moto na bomo iboye, mais aza ko se transformer akena se amai azui moto pe akei na ekuna. Voilà autant ya ba esprit oyo ezali awa ko prédominer awa na milieu na biso ya bado pe na environnement na biso. Ouais, parce que j'ai au tout autant la biso ba catégorie ya ba démon mais nazo moko na kati. Démon par exemple to bengi, là l'autre zo mona ta so mona ke classe to azana zando tout ça fulfule bina monoko akwei a créer panique. Alors tous un aspect moko démon ya sirène. Et où tu wapi pesa la kawapi pe manifestation ngo ça mandingini. Bien. Sirène azali démon. Mais azala kandenge nini? Sirène azali un esprit mais azali lokola moto. Azali penzande moto. Sirène azali esprit oyo azali akoki kokoma même semi-physique. C'est-à-dire akoki kokoma lokola penzana musuni boye. Mbala mingi awa par exemple na zwaki soda moko akendaki bitumba na est. Aye na mulangi. O bapesaki ya kisi pona bitumba. Na kati ya mulangi wana na moni suki na kati. A expliqué nga lobi pasteur suki ozomona wana eza suki ya mami wata. Alors que nga na yedi mami wata aza esprit amona na kate et tout ça. Donc omoni molimo ya sirène akoma quand même semi-physique. Bana batum ebele na sali na bango délivrance aza kotambola na mami wata pe azo pesa ye même mbongo. Quelque part vous voyez, donc c'est un esprit vivant, existant. Aza kotambola na mutu na mwasi lokola mwasi na mobali. Et il est là. Il y a une sœur qui m'a dit, pasteur, tango aye la kangai, tozola la na mama, aye misingai, tout ça maman na yo. Ngai na lala. Zogi aza molimo mabe, akola la wana, akoleka lokola mai, ukoyoka yete. Mais regarde à quel niveau le sirène est. Donc, sirène, les esprits, ils allaient vraiment semi-physique, paysani. Ah, on a contré na biso, ils allaient belé. Ah. Alors, parce que tout non, sirène, moi, c'est toi, ils mobile. Non, bazana mibali. Bazana mibali. Na mibali, oui. Bazo sa misala ndenge moko. Oui, bon, au moins, na lingi a corrigé mon erreur, mouké, zala pas bateau. Tango koloba na moto, azana mari de nuit, femme de nuit. Au comment na moto ko kanisa ke lokola frère Joël azali mobali, akozwa kaka femme de nuit. Pasteur to sœur na biso songolo lokola za mwasi akozwa kaka mari de nuit. Donc na moto moko okoki kozala kati na yo ozo cohabiter na ba démon ya femme de nuit na ba mari de nuit epana. Donc na domaine wana ba sexe ezalaka te. Ya solo pasteur uti ko yebisa biso, mais tozana ba bandeko ya basi oyo bazali awa balekaki na étape wana bazwaki kokangolama na nzela ya mosala nzambe pasteur Egido. Alors totuna no bandeko oyo tozana bango awa bayebisa biso tango bazalaka nano na bomo wana tozongi epa ya mama na biso ndeko oyebisa biso nano ndenge nini ozalaki na sirène na kata bomo nayo. Nakutaki naye tango nakotaki kolala nde nakutaki naye. Omonaki ye to pe? Namonaki ye physiquement. Namoni mobali akotenga mundele koti na ndako tosololi naye. Osololi naye c'est-à-dire atana balaba mukoma osomona naye te bokutana pe naye te na mundele wana. Première fois nake nakutana naye akutana na ndako nakota kolala nde akutana na ndako na biso. Ezali na butu to na moi? Na 18h. Na 18h. Ya solo ndeko a confirmé que à côté kola na 18h amoni mutu akote na ndako pe bande osolo naye. Ayeba kamé kombo nayo. Ayeba kombo na ngai. Ya solo tokeba mama na biso mibale mama o mona sirène. O mona ye wapi? Oui papa na mona ye. Na lamuka kana tongo na bandika kotambola na kena komine bale
mpe namoni atelemi mpenza azobenga nga aza mobali mundele. Eza na ngonga nini? Eza na ba 8 heures. Toke pa ndeko na biso. Oui mama, bon ngai namoni mpe physiquement boye te nazalaki soki nalali nalamuki na ntongo ntango mosusu naola nasutuka na butu so natelemi nakuti na se retrouve ke naani nabebi na nzoto mobimba me namona ino boye te. Oyo yo omona ye te me ozomona ke olamuki na ntongo esali neti ovandi na mobali. Alors pasteur, occasion ni mpenza oyo sirene akozala nango mpo akutana na motu? Ouais, justement sirene lokola bademo nyonso akoki koyaka mbala moko akotikati na ote. Il faut trouver, il faut akuta brèche moko boye, il faut akuta lidusu moko boye ya kokotela. Moi fenêtre. Lokwa fenêtre en terme ya lisumu quoi. Donc moto nyonso oyo akutana na sirene ayeba te lokola mwana ndenge auti koloba ke ya ayebaki te amoni ka mbala moko akoti na 18h amoni ye. Soki atali vi na ye malamu okokuta ke mukolo wana asalaki eloko moko ya malamu te. Asalaki mbeba. Yango nde esali ke esprit wana azwa possibilité ya okota. C'est-à-dire que mutu akutana sirene esenge mwa lisumu moko boye kangami nango. Certainement. Pas na mama na biso oto bandaki na ye mama yebisa biso nano. Parce que pasteur utukoloba te po kutana na sirene demo wana ya sirene to ya mami wata to tati wata. Esengeli moi. Alors okuta inde avant que akuta na chambre. Journée no ile kala ndenge nini? Ozaki ndenge nini mukolo wana? Mukolo wana anabetaki petit frère na ngai nde papa azali kogangela ngai nde nasilikaki na mite te so nabeti petit frère na nga papa kogangela ngai te nde nakɔtaki kolala na kanda yango nde esprit na ya alandaki ngai mpo nazalaki na kanda. On comprend? C'est-à-dire ntango ye abetileki na ye sali mabe bon soki peleki asalaki mabe upo atalaka abana mikende bazalaka papa aboyi agangeli ye akei kolala na kanda ntango akei kolala na kanda wana alors kanda on déclare ça moi ça azalaki nango pesi nzela ke sirene wana aya kovisite ye mpe akutaki na ye wana ezalaki contact oyo ndekona biso ya mwasi azalaki nango na sirene mpe bakoteli ye mpe babandi kosolo wana ntango basoli na mutu c'est-à-dire esali ke oyambi epa na yo tokei epa mama na biso ya mibale mama ndekona biso ya mwasi azalaki na kanda yo ntango okendeki na ebale okendeki kotoka mai okendeki mombongo ezalaki ndenge nini mpo okuma na ebale ebandaki ndenge nini ezalaki na 8 na batongo. Merci papa journaliste. Yangai eutaki na yaki na kanda. Nasaki ka kanda wana na lai nango 2 jours. Ta ona lamuki. Bon, wana za makambo ndako wana koko bimisa te. Yango nde kande za ika 2 jours. Yaki na kanda 2 jours. Nde na lamuki ka na tongo na kenaki pe maite. Kaka esprit wana nde memai ngabongo nde na komaki na ebale. Okomaki na ebale omone mutu abano bengo na kombo na yo. Azaki na libongo to pe azaki na kati ya mai to na kati na bwato. Boya azaki na kati ya mai ngana azaki libanda. Abengi yo. Abengi singai nakita ne bale. Mais nazalika mwana nzambe ndimaki te nde nakitaki ne bale te. Donc kande za mabe. Ya solo. Omoni makamto loba frère Joël eza très important. Bible lobi mo Kristo soki ozwami na kanda na yo ekomela pokwa te. Tango yo zwami na kanda moto azala na kanda azala kwa mwa elengi moko boye atika ngo te nayebi te mais Bible elobi ke soki ozwami na kanda na yo esa etanela tongo donc ekomi déjà 2 jours ozali prédisposé ya koyamba n'importe quel esprit yango monaki batonsuba sana kanda même poso moko sa moko mbula ozo comprendre azoyeba te ke bikuke na ye efungwami asola na bandeko na yete na semeki na yete na mobali na yete donc ata na église asola na bandeko te azoyeba te ke bikuke na ye efungwami pour recevoir n'importe quel esprit kaka ikobo masanga alors que bakanda oyoki bango awa ndenge balobi awa moto moko kati na bango asali ekobo te akei na mobali te mais akumbi molimo mabe eza ngo wana parce que biso mingi tozana bandako nde bozolanda biso na biso na bino bozana ba problème wana tapso ozana ba problème même kolika ndenge bandiko balobi ozana ngo mais ota nano makambo yo sela tozuke bandiko lapsa mi sato ebsa biso ndenge nini akutana kinaye parce que mutamuta azana ba expérience mutamuta azaki na ba temps pe na ba
façon ya kutanaki na sirène tope na mami wata to na tati wata bon oya yo ezali ndenge bon journaliste oyo ezalaki nazoyeba te mais ezaka nde nalalaki na butu nde naya komona nazani na bebi mais naokanisa nayebi ndenge nini ayelinga te wana nde nayebi te. Ok, ya solo ndeko ya biso mwasi alobi oyo ye amoni mutu yango te mais alalaki na elamba asutuki ke ntongo ezotala na ye elamba eza na nzoto te mais esaliki asangani na mobali. Oui. Ya solo bandeko ya biso expérience baza nango pasteur biso nyonso tolandi témoignage wana lecture nini okoki kopesa commentaire nini osali par rapport na intervention bandeko mpe na oyo tomoni témoignage na ebele ya bato baza na milimo ya ndenge wana na bandako bayebi te basala nini. Moi je pense Jésus-Christ aza na bomoi mpona kodélivrer moto aza na milimo ya ndenge wana. Je glorifie seulement le Seigneur que Nzambe atikaka bana na ye bazala kati na confusion na ba esprit ya ndenge wana te. Ya solo tolandi merci pasteur Nzambe asali Nzambe asali alors pasteur to into yebana no demo azali bato bakutani na ye mpe bakomi kovivre na ye tokokoma nano wana. Alors ntango moto akomi kovivre na demo esalema ndenge nini expérience nini mpenza moto akozala na bademo soki moto azala na ye akotile kati na ye vie ya moto ene kozala ndenge nini. Bon ba expérience ya vie oui bon naloba mwa moke na expérience ya moto oyo atambolaka na sirène lokola namoni lelo okadre nano bisolo na biso lokola ya sirène tokende nano kuna tala ndenge ebanda expérience ya moto oyo aza na sirène na expérience ya mosala oyo soki moto aye obandi kosolola na ye ebandaka kaka na bandoto akoyebisa oyo pasteur ngai nalotaka mingi naza na mai nazopepa mbisi toza kopepa bambisi soki obandi deja koyoka ndenge wana makambo ya mai tokei deja na likambo basirene okomona motu wana soki alali na butu aza kose retrouve aza na mobali amoni mobali aza mundele soki omonaka ndenge wana mobali moko boye ayelaka yo aza mundele akoyela mwasi wana bazali kofanda na ye lokola mwasi na mobali. Excusez na expliquer yo na meka ko témoigner yo peut-être il faut na loba yango ebele ya basi kutu bayebisa ngai ke pasteur elengi mobali wana apesaka eleki même elengi ya mobali ya mosuni bamosuni bakei kutu même koloba ke soki azoya te nayokaka ke il fallait aya kaka asepelisa ngai. Expérience ya moto azotambola na sirène sirène azalaka na zuwa mingi ekopesa motu okoki komona mwasi akumbize aboti pe kaka na kati ya monde wana bakomemela ye mpe bana tala bana bangoyi mingi balobi pasteur bana wana baza bana kitoko balataka bilamba te akotambola na sirène na baocéan bakomata na baavion bakokende na ba ebale ndenge ozomona wana ezalaka nde mboka mobimba. Ngai personnellement ntango namona sirène ndenge basalelaka biso ye na dessin azalaka nde généralement ezalaka basi mais na mosala na ngai nde nayo koyoka ke ebele baza mibali badesina mwasi moko boye afandi pembeni ya ebale na eteni ya nzete basali kote ya se basali mwa mokila ya mbisi ndenge balakisa biso non sirène aza motu azotambola aza koyela yo boye akokota boye penza ozomona bato bazomona ye te mais yo ozomona ye sirène akotambola na yo partout okomona moto aza kotambola na sirène mwasi aza kolala na ye akolamuka boye nzoto na ye ya mwasi ese epoli kaka ndenge ezalaka moto aosangana na mwasi okomona sirène wana akoyela ye mwasi alali na butu na bilamba alamuka boye na tongo aza na bilamba te wana témoignage wana eza partout non soki yo omona un jour olali na bilamba olamuki bilamba eza te ozalaka na sirène namoni yango awa na gbadu namoni yango na lisala na gemena na basi ya bakonzi
bamemeli nga mwasi ya mama moko mobali na ye azali mokonzi ya DGM kaka na badistrict oyo ekomi lelo province awa na otanga te natuni yebi mama est ce que so oyebisa mobali na abi mais soki nayebisi mobali libala ekokufa donc ndenge Sirène aza wana azotambola na okomona mwasi akumbi peze mpona nde nazoyebisa ke Sirène il est semi physique mwasi akumbi zimi ya Sirène mais boye aza nzembi te mais mabele na ye eza kotanga eza kobima mais azomelisa te wana eza tableau ya mwasi oyo aza na Sirène mais akoki kozala kitoko otali ye mwasi kitoko alati pe bien azotambola na ville et tout ça mabele na ye ebimaka alors que azomelisa te Sirène akomemela motu mbongo bafranc congolais mpenza amemeli otala eboki ya franc congolais akomemela yo badollar bafranc CFA ntango mosusu mpe akoyebisa yo pesanga mbongo wana kende kotielanga yango na place songolo nazwa donc tu comprends un peu ce qui est comme échange ya bambongo eza lisusu likambo mpenza ya physique te donc domaine ya Sirène eza domaine moko très compliqué mpe bato ebele baza kotambola na ye oh je manquerai de termes pour décrire cet esprit là généralement baza pembe baza mindele nayebi te mpo na nini bazala mindele ndango mpe bazala mingi mais ebele bazala nde mindele akolala ka boye paf aye akokotela ye ndenge nini tala ye ayaka soki aye il s'incarne sur l'individu okoyoka lokola babwaki lioma wa na nzoto nde akoti kati na ye voilà ça c'est le tableau de Sirène. Parce que avant tout compte na impact sur vie sociale ya mutu na ina to partager expérience na bande kona biso oyo bazali awa na bite kuna parce que lobia te okobota pe na monde wana oboti ozana bana ozomelisa c'est likamande ona ekomela kipeyo. Oui papa ekomaki po déjà na monaki nazo na melisa mwana te mais mabele ezobima mais bon est-ce abana pe olia kolia pezate mbongo pe azo pesa mbongo te nde pasteur alobi bon abana ko ya na mbongo na bana ndo kosimba mbongo na ite na bana olinga te ya solo mama kuna to kena ne pa mama na biso ya suka kuna tango papa wana yaki na 18h akuti akote na chambre bobaniko solola alala ki pena ya balo ya lebe régler mais soki ngai ya ezaka ndenge ni bon soki alingaki aya na lala kapongi te sinazalaka miso polele oyaka koyo ata na moi air tout aya na ye petit temps oyo nango mpenza na ngonga nyonso aya na ye soki aye nayeba soki alingi aya na sentiment malili nayebi ke te ya nazoya na koti ndako so akoti ndako aye akutinga tovandi tosololi mpe akei mpe ayebaki bien ke mingi nalingaka fleur ayelanga fleur physiquement boye na ndoto te ayeli mpenza fleur banda se malili esali yo na koti ndako nono azoya ayelinga fleur nayebisa mutu moko te ata ba 18h so nabimi to mama tindinga ye alandi nga ake atiki ngai totambola na ye bome moto mosusu akomona ete benga moko namona ye ozomona bosola mpe na ye ata naki ekole namona ye partout naza namona ye mpo ye abaki talingi nga makasi mpe ayebisi nga naloba ya motu moko te na garde oza secret mpo akosalelanga oyo minene oyo bato bakokamwa asalaki nini par exemple asalaki taka nde loka nzambe alingaki nga makasi nakomaki na eta wana te asalelanga oyo azalaki kokana te olatani bapete te baalliance ayelaki nga bagi alatisi nga bagi ngamo soki natali bo namona bagi nalati bagi me moto mosusu amona te mais abana kope oza jeune fille boye apart ye bamibali mosusu bana odérange te bajeune bootanga na bango na bacommerçant bana odérange yo te alors soki baodérange yo ye ayebisako nini soki baadérange nga ayebisi nga tete soki nalingi te natika na vie oyo nazala yango nalinga moto moko te soki nalingi tete nalanda ye nasala nalanda bango bonga mpe nabangaki na mite te nasenge natika mokili nasala mpe yango te mapesa bambongo te ayelaki nga nde mbongo te bafleur kaka mpo olinga bafleur wana eza baexpérience basala yango comprendre oui parce que omoni na bandeko basa bazolanda biso ntango mosusu likambo ndenge wana ekomela yo ozopartage yango nakoyebisa papa te mpo baobeta ngai nakoyebisa mobali na ngai te mpo libala na ngai osila nakoyebisa motu po te obateli yango mpe ozogere yango c'est difficile ebele bazolanda biso baza na baexpérience wana parce que okoloba nini par rapport na ndenge bandeko balobi parce que eloko elobi
bandeko va confirmer yango. Alors tu vas commentaire na yo par rapport. Oui, c'est une vie difficile. Comment moto ya ndenge wana akomi mibali azoyeba te. Eza passe. Bapesi ye aye lokola témoignage ya sœur tango azalaka nano nango na kutambola na ye na bakisa. Mobali apesi ye mbongo. Mais ye aye bisi alobi pesa mbongo wana. Kende ko bwaka ngona wisi. Tu t'imagines combien d'individus en difficulté. Donc eza loko moto ko souhaiter azalaka nango te. Et ça passe. Peut-être que tu commis na conséquences n'engé ça la vie sociale ne on peut comprendre combien c'est difficile. Mais alors le ko la to décrire nano n'engé moto atambola kanaye inde yango moni peut-être les gens ne peuvent pas comprendre mais vous comprendrez. Oui, mais parce que c'est là où biso to commence quoi. Parce que bandeko ba umelaki na démo wana ya sirène kat na bomo na bango. Peut-être impact na yango. Conséquence na aussi vie na bango ba ko yeba te parce ba yeba kina no état bazana ngwana te. Alors, le ko la musena nzai parce que osana ba expérience on a partagé na ba tubele. Impact ya vie wana, ça ko sirène aza ko akangami na bomo ya mutu. Impact ni ne mutu akoko ko zana aussi vie sociale na. Oui, vie sociale est d'abord un ce qui montaza na sirène. Yebaka kaka été cohabitation na mobali na ye ezali difficile. Donc ba trouble oyo monaka na vie conjugale ya bato ebele eutaka na sirène. Mwasi oyo aza na sirène libala na ye ti ekokufa. Parce que molimo wana sirène wana azalaka na zuwa makasi. Pe akopesa mwasi wana bilengi même physiquement même dans les rapports intimes akopesa ye koleka mobali na ye ba sentiment akopesa koleka mobali na ye sirène wana akopesa ye mbongo donc azane mbongo ne za mbongo physique hein oyoki ne mwana lobi amemela ba fleur moto aza esprit amemela me fleur eza physique fleur loko yo nganga mingi abana peso yango apeso yango apeso ba fleur mingi baza ko se déplacer c'est-à-dire ba tension sociale au biso tozalaka nango naza na mbongo te il faut natanga classe mobali nanga bona ye azo jouir yo yango kuna. Alors au moins il déjà place ça impact sur la vie sociale. Moi si oyo azo tambola na sirène akoki kobota te alors akobota kaka avec beaucoup de difficultés ba avortement parce que sirène ye alingi kaka abota bana oyo baza kuna soki okumbi zemi ya mosuni il faut avorter 4, 5, 6 fois on avorter kaka. On montre déjà que yo ozo tambola na mobali ya molili sirène azana yo tango ozo avorter yende motazo sala ndenge wana. Voilà le deuxième fait social. Vous ne pouvez pas mettre au monde ou alors vous souffrez. On gagne dans un problème, dans un yoka, dans limumu et tout ça, des problèmes gynécologiques. Non! Ok, ne pas dans l'hôpital, combien de c'est pris, tout ça, opérer 2, 3 fois, et ça y a un moteur, et ça des sirènes wana. Deuxième fait. Donc, premier fait, Zali, pour ça, il y a mobali, Zalakate, en bête, on a libido, sentiment. Ya musuna mobali koyoka ngote mobali andako ya musuni kino mobali akoyiko yebisa mais donc olingina na kende koluka mwasi mususu ni bana occupé ya ngote. Ça c'est un et ça porte des troubles conjugaux pe mabali zokufa. Deuxièmement problème ya kobota ozali wana okobota te soko okobota kaka na ba peine nzeme ko ekokoma 3 mois elimwe omoneka bakila malikila elimwe ozo comprendre te et ça sirène. Un autre effet c'est quoi? Moi si azotambola na sirène ou monter azotambola na sirène eza mobali to moi si aozalaka un problème très sérieux ya nzambe akolinga jamais osambela akolinga jamais okende na église akolinga jamais otanga kongo nzambe ata soki na bomoto boyo moko olobi ete non ne bandaka même kobondela okoyoka pe onti obondela te yo bandaka ko se décourager okokende pe église te so ekomi ka dimanche akotourner esprit na yo okokende te pe soki okomi ka na église ye aza libanda pe akoyebisa yo soki na église wana pasteur Egide so okoti na makambo ya pasteur na bino wana ebele abayebisi nga yango pe moto wana ye na église ido
halali. Tant que une délivrance, d'ailleurs, qu'on comprend, ah, pasteur, les sirènes. Donc, cet esprit a beaucoup de manifestations sociales comme ça. Et enfin, ceux qui m'ont en sirène, il n'ira pas au ciel. Peut-être pour poser une question. Il n'ira pas au ciel. Parce que, au moins, la Bible le dit. À mon allo la terre. À mon allo la terre. Parce que, avant, on a une fois, mon centre. Et puis, on attend pour habiter millions de l'été. Il faut que les attention qui sont sous kakate, attention qui ont fait gakabato. Mais le coup la moli moana parce que Bible ah, dis mais ne connaît papa. Dis mais éco somba moto pour na la terre. Ça c'est un devoir chrétien, c'est une expérience chrétienne. Mais le coup l'ozana moli moana. La Bible dit l'enfer a été fait pour les démons. Mon colonie fait le ndambe akoya na jugement. A condamné milimu mabenyo so ba okende na lifelo na bato yo bazalaki na milimu wana kati na bango ba ok. Vous comprenez un peu. Donc vous avez vraiment intérêt vous allez délivrer l'esprit wana sirène. Sirène est bloqué bato. Et pour bloquer mon mbongo na yo ba faire na yo pour bloquer aux alozo sala musala kuna. Omona ka oh bazo futanga ite musala zo tambola te bana na kati anda ko trouble. Bana kindumba kaka ya yo. À rendre une tâche difficile, au malheureux dans la vie. Mais pourtant, aux amotos, aux tanga, aux avoir diplôme et tout ça, mais il vous bloque, le commerce ne tourne pas. Et la vie sociale est par terre. Ça, c'est le sirène. Gasolo, tu vas dire que vous avez retrouvé. Le problème c'est que l'émission objectif c'est que nasima mutra montaye ba état d'âme naé ay ba situation oya zanango pe aluka lukilanza me pour délivrance pe akwa kozango ndenge ba ndeko na biso ba pesa ba témoignage awa. Alors pasteur tango lobili kama délivrance pour ce mutatika na état wana a kozaka mutu apasi pe pasteur ko motike même que ozanga pe bokozi na nzambe ozanga paradis. Oui. C'est-à-dire on vivrait inutilement na mabele oyo. Alors nzambe pe azana souci ya kozwa bato ya pa na ndenge asala kiango pa na bandeko na biso azana souci kaka ke aluka bana na yazo sana kana ye. Alors délivrance c'est tout banana processus de délivrance et ça la ndenge nini ka oya yo parce que bato azana ba témoignage belé oyo même ba likina ba radio te ba likina ba télévision te o baza belé mais quelques-uns oyo ça ba échantillon des bazolo bango na ba écran pour bato ba yiba yango mais mingi peut-être bazana possibilité ko koma siko tozate pour pas quoi kopesa ba témoignage mais bazana ba témoignage banda kuna bango oyo ndenge bazana même des tozolo ba délivrance et ko salima. Alors tokito yeba nano ba pratique ya délivrance et salima ndenge nini ce qui nazo ba pratique parce que bande comme ça il faut ko futa mo ba droit ya délivrance il faut payer ma caution zala pour délivrance zala il faut ko appliquer ma futa babiloka ba milangi ba pratique eza ebele po mutu azwa délivrance parce que ceux qui mutu asali ote akozwa délivrance te pe ba délivrance musu ezalaka ce que futi pe par exemple $1000 délivrance ne pe ezana ta ya contribution na yo si on peut payer moi 1000 francs congolais délivrance ne ko ya par rapport à contribution yo pesi. Alors oya yo ezalaka ndenge nini bon nalingi d'abord koloba que tango Jésus atindaki ba disciple na ye na Matthieu chapitre 10 atangi pe bakombo na bango so komi na verset 6 7 8 Jésus a lobé allez prêcher le royaume des cieux, guérissez les malades, délivrez les captifs. Vous avez, c'est ça le terme, vous avez reçu gratuitement, donnez aussi gratuitement. Sotangi chapitre na chapitre moko ya Isaïe quelque part. Vous tous qui avez soif, venez aux eaux, même celui qui n'a pas d'argent. Venez acheter et manger. Venez acheter du vin et du lait sans argent, sans rien payer. Isaïe 55, verset 1. Et Nzambazolo Balobi, c'est venez prendre la délivrance de l'Éternel, c'est sans argent, sans prix, sans payer. Logique, on a de Jésus à Yakinamo. Tant que Jésus à Yakinamo, atikala ko Kongola, tant un franc, tant que Bikisa Kibat, yo yebiango. Je ne demande rien. Je n'exige rien. Ngana senga kabato mbongo te. Bozu gratuitement, nazwa gratuitement, na pesa ka paye gratuitement. Soki nzamba ninga pambolanga, apambolanga na nzela mosusu. Et je suis béni. Donc wana bato baye ba quand même que pasteur Égide tango sala ba délivrance a senga ka ta infronté. De deux pratique.
natiaka mafuta te naletaka mungwa te namwangisaka mai te peut-être nzambe a révélé nano wana te bon révélation esi epesama na kati na bible otangaki verset moko na ebandeli wana na Marc chapitre 16 où Jésus a dit voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. Moi je suis croyant en mon nom, donc au nom de Jésus-Christ, ils chasseront les démons, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Ngai na imposaka kaka malade maboko na ngai likolo na bato. Jésus oyo alobaka liloba wana akokisaka yango. Je ne demande rien, j'impose les mains, je chasse les démons et les gens sont délivrés. C'est-à-dire, d'un point de vue pratique, na yoka makambo ebele bayaka wa na kendeki na église songolo ba betinga ba fimbo na mona mususu kutu baza kopiku pasteur azo pikola ye ba mesh azbeti ye ba fimbo pona ko exorciser démon. Non, la pratique démon pe ba fimbo e futaka pasteur démon aza esprit tango yo zonga musu pas aza délivrance démon bima. Non, démon abimaka au nom de Jésus. Jésus a bêta fimbo te. C'est lui notre modèle, non? Philippe a bêta fimbo te na Samarie. Pierre a bêta fimbo te. C'est ça la Bible. Mais enfin, démon abimaka wana te. C'est-à-dire, pour répondre à votre question, na utilisaka mafuta te, na mwangisaka mai te, j'impose les mains. Et vous savez, frère, dans mon ministère, hein, le Seigneur a été puissant. J'ai vu des gens na ministère na ngai na pesa ka témoignage na pesa témoignage en malebele moto oyo aza habité na ba esprit ba démon puissant kati na ye na koti ko na batiye na mai ba démon na ba jamais moto wana akota na mai tepe. Donc il a fallu na benga bato 12 na kati ya mai poto baptiser moto wana tango abimi na imposer ka maboko au nom de Jésus-Christ ba démon wana ebimi moto azu délivrance. Moi, je pense que les pasteurs doivent revenir sur l'ordre de la parole de Jésus. Parce que Jésus ne peut pas mentir. Peut-être il y a mais moi j'ai la force, j'ai la puissance. Et cela n'est pas venu de moi. Cela est venu de Jésus-Christ. Je n'utilise pas les pratiques charnelles. Et je ne demande pas l'argent. Ah, un amour divin. Numéro yango wanana. Ozala na poto, ozala wapi. Appelez-moi même de loin. Na kobonde la pona yo. Zamba ou délivrer yo. 081 68 94 95 1 081 68 94 95 1 084 27 25 467 084 27 25 467. Ya solo passe toujours avec Kambo, il y a délivrance. Toujours et pas la bande konabiso. Maman, uyebisana no bande kwa zolanda yo. Délivrance na yo et ça remain ndegeni. Ndegeni nzamba kangola kiyo na nzira musai na ye pasteur Eshid. Ngai nde nzamba pambola kingai nangama ona comprendre rangote. Pona zaka mwana nzambe ngai naza ko bondela kutu te na ebaki atandeni ba prière te nazipa pe miso na prière te na ya kaka église po tikaka na ya na yo kape o baloba te loloka mama na ngai alaki na kondima makasi basaki jeûne de prière mama akota prière na pona ngai pe na ye ligne de prière na kotaki na boyaki na kutu okota mama nda force aki ngaki te kota soki okoti okozwa lobiko pe na koti demo a combattre nga mingi ke na passé na ligne de prière wana te mais nzambe aseka ngolo na koti na ligne de prière na telemi nde pasteur tielinga maboko na moni moto nde azo prier mpo na moni mpenza moto euti likolo na lola ekiti na kati ya pasteur nde moto ezinga pasteur na elongwe na pasteur ekomi na ekoti na kati na ngai wana ozomona ngo lokola vision debka pasteur azobonde aprier mpo na ngai nde nazomona yango ntango na pasteur moto wana ekoti kasi na ngai nakomwa mobali moko abimi kasi na ngambe ya mobali abimi azokima azokende na désert ntango azokima amoni mwasi moko mpe abimi na kati na ngai na bana
basimbi bana bako bakumbi nkumbala bazokiwa to bavanda kasi na ndako kwa na ko mangi ndako na bango bazali ko vanda wana na mikumba makamwa bango tu ba ko sala na kati na ngai babimi bazoke na désert ba tourner batana ma moto la ta moto longwe kasi na banjo ko landa bango ezoke otika bango penza na désert bima tena sako moto na zama ekebo tu jusqu'à que tiki ba on a désert pe na zui délivrance na ma père que te nzambe nginga makasi na ebite na ebinde na ko kumsa nzambe ngote soki bon na ebinde na ko lobate na pesa ki pe mbongo te loko moko te na cifre te. Merci de comme ça moi c'est yebisi biso que maman nae asambeli po nae yemoko ata oke usambela mais ayeba ke loko moko te ayebe loko nyaka usambela na sala kuna te. Alors parce que le cas Zaïd déjà na sirène va bloquer ya zomona te alors ça loko ya éviter mais maman nae asambe pour maman est-ce que vous déjà temps pour bonda pour mbali na requête na yo za pour mbali na yo pour na bana na yo pour na libota na yo pe pour na mokili mobiba maman na Zaïd na social bota na ye tala mbuma ngwa de pesa meli. Alors ya parce que tonito tuna non parce que de quoi lobby tango bonde pour na ye moto e utili kolo e kitikat na yo e kotikat na ye mobile monena bimi na mwasi na bana pe ba kena désert ko yebisa bato nini bon omoni makomi mosusu eza na kati ya bible oyo tosalelaka yango il faut vraiment vivre expérience nde comprendre yango ntango nga nazobondela ye milimo wana ezoloba kati na ye ezalaki kaka awa place tozali awa milimo ezoloba kati na ye elobi makambo ebele ezomenase ngai ezotomboka tokobima te oyo eza ndako na biso yobenga na biso. Alors quand je disais ntango nazoloba bobima bokende na désert de Sahara omoni Jésus nde moto alobaka yango na ye comprendre que likomi wana eza vrai ntango azobima ye sikoyo na esprit azomona moto ekiti na lula ekiti likolo na ngai sikoyo ekoti kati na ye ntango ekoti kaka kati na ye pambala moko amoni engambe ya mobali abimi azokende na désert. Quand je disais va dans le désert de Sahara motu wana akei ndemo wana akei na désert ya Sahara amoni lisusu basimi bana babimi ndenge uti koloba basimbi bana na mikumba mais ntango nga nazobondela basi wana bazoloba regardez seulement bazoloba tokobokola bana na ye te tokobokola bana na ye te tokobokola bana na ye te donc bazobima na bana mibale nde nayaki comprendre que oui la parole de Dieu est vraie. Tango Jésus alobaki chasser les démons va dans le lieu aride dans le désert bakendaka réellement. C'est ça l'expérience que j'ai tirée. J'ai compris que la parole de Dieu, la Bible est vraie. Ya solo bobele moto ekitaki katna Eli liboso na prophète Nabal moto anaweza kusala pona ko concrétiser likamoto lobaki na ebe 13 à 8. Alors expérience ya ndeko mwasi salisa biso tamso ndeko zaona ozana bana mibale misato mine mitano oyebaka te ma nde pasteur lobi ozana libido linga ovana na mobile na yote pesa ba problème basambisa bino onya ko za décision te pose za yote sirena bandikati na yo obota bana ebele ozana problème mobile ovana pe boyeta anti mais bozana pona nini mobile osala nyonso mais conflit sila kate eza problème ozana ngo ozana sirène émission na biso esalisa yo. Alors maman délivrance les aide okangola makindenge nini ibandaki ndenge nini bonga délivrance na ngai salimaki boy tango esprit na yaki koyeba te eza esprit mabe na yebisaki mobile na nga memanga epa musai na nzambe comme ça na yebisa yeso ki kokufa na kufa makola musai na nzambe amemaki nga epa pasteur ki makamani yo sepa mobile na na expliquaki ete na baki na ko expliquer nyonso devant pasteur papa vanda pasteur vanda oui mais parce que posa ka problème oui to komaki pasteur na expliquaki pasteur na biso na zongo pasteur Milema abaki na tia mabolongo na sia bondela comme ça tanga bondelaki ngana monaki nete bimi ebimaki te toyaki ko préparer pe voyage ya koya na Guado tant to komi awa na oya pe prier te na obondela pe te
na vaika na ndako ndeko mwasi mako ayeko kosunga ngai ndeko mwasi mako asungaki ngai ayebisi nga te sœur tokende prier po pasteur mako auti Kinshasa aye aoteya mikolo nayaki kokoyoka pasteur Ejide na matanga epa frère na biso moko Moïse Mokobi ntango nayokaki ye nabaki te ifo nakende priere nakei priere naye koyoka mpe mosali na Nzambe abimisi programme ya koya koyamba bato nakendaki namonaki ye na explike eka na nga nyonso nde na explikaki pasteur Ejide aye kopesa nga mpe bajour lokola ezalaki na lit de priere pasteur ayaki koprepare aye kosalela nga délivrance na ntango pasteur azosala na bandaki komona moto ezowuta likolo ezokotela pasteur Ejide moto wana sikoyo ezobima ekotela ngai ndenge nalalaki nayebaki lisusu te naye koyeba te nalali nde deja naza na mabele wana pasteur Ejide ayaki kobondela apres ndenge abondeli nazongi donc nazomona lisusu eloko moko te naza kaka bien ya solo ndeko apesi tozana ndeko ya misato comme ça pasteur apesa oui maman oyo ayo ezalaki ndenge nini po oyo ayo mpe moto yango omonaka ye te ayaka mpe na ndenge oyo omonaka ye te okese na bandeko na yo alors oyo ayo délivrance esalemaki ndenge nini oyo yanga délivrance nde esalemaki nga nde omona yango nabaki na yango osambela te mpo makambo ya priere na etalaki na yango mpe nga te mpo nakipaka na yango te mpo nazalaki na ngai un jour tokende pa pasteur moko wa prier mpo na ngai mpo naza milimo mabe ntango abandi kosala priere boye ti abisingaki te nazalaki na milimo mabe me milimo wana etiki nga deja nde nazongi na ngai esi na kati makolo nakendaka mpe so epani te nafandi na nga na ndako petit frère na nga nde moto abaki koya awa epa pasteur Ejide ye moto amemaki nga un jour ebisingaki eya te toya priere nde toye priere nalingaki mpe te naye na nga afandi na suka kuna nafandi mpe boye ti eloko yango esala te natema na nga nazonga boti nakanyika motema boti ntango tozongi ndako nalinga sikoya te so ebisinga yaya toya priere nabi nake te so ebisinga yaya toya priere nabi yo kende na ya nsima be boye boti ntango ekomaki ngonga campagne nde ebisingaki yaya oyo lelo tokokende na campagne nabi bolo kwa boye tokende premier jour toye mpe elekani bien tozongi deuxième jour ntango toye nayaki ne toye tokomi babike te il faut tobima liboso bato malade babima liboso bapriere mpona bango nde tobimi kuna babandi kosala priere pasteur bandi kosala priere boye ti ntango sikoyo kokóma na point wana basirene ntango akomi na point na mike te moto nyonso aza na sirene tiki ete milimo wana ekite etiki tranquille na nde mpe nalongwe nakwei nayebi te namoni ka moto ndenge euti likolo kokita kasi na pasi ntango ekiti nde sikoyo moto wana ekozwanga ntango ezwinga nde nakwei nayebi mpe loko moko te na nde bameminga kuna liboso bapriere tu mponanga wana nde nayebi te wana nde sikoyo nayaki kozwa délivrance na nga wana nde nazwaki délivrance na ngai mpe apartant wana nde nakomi lelo kosambela mpe nazwaki décision ke te ifo ngai nazwa bateme mpe nazwa saint esprit natambola naye mpo nakoboko mwa mokonzi ali ndenge ozwi après délivrance na yo asi azongelo mbala boni en tout cas wana mpenza babiloko ebaki osala en tout cas namonaka yango su te mpe asi sikoyo naa tranquille ya solo tozongeli pasteur Ejide Emina tokoyebisaki azali pasteur responsable ya église Amour Divin Tabernacle pasteur oyoki délivrance ya bana na Nzambe esalemi alors okopesa biso nano réaction na yo par rapport na misalo esalemi alors mpona kosukisa oyebisa elongo na bayebansa ozona na biso secret ya mosala ezalaka nini mingi ezalaka bino basali na Nzambe mwa bokoko ezali mwa mouchoir mwa makambo mosusu bosalaka nde boyala alors secret na yo mpe ezani parce que moto euti kuna likolo ekoti kati na yo ekoti kati na bato mpe témoignage ezali quelque part oyebisa biso nano secret na yo ezani mwa bokoko ezali mwa eza ndenge nini to mwa bamouchoir otiaka na poche okangusi na elongi ekotiseli yo mwa banguya mosusu to mpe ezalaka komba jésus kaka ndenge ozoloba wana esekisinga ndenge ozoloba nayebisa wa secret bo soki moto azalaka na secret na ye eske balobaka secret bon ok mais awa secret eza te eza kaka mpona confirme eloko nautaki koloba ke ngai natiaka mai te namwangisaka mai te napesa babido ya mai te natekisaka bamai ya obeni te nazalaka na pratique moko
charnel T. J'impose les mains comme je l'ai dit, et c'est ça. Secret Zaboye, papa. Il y a la vérité qu'on ne peut pas nier. Le Dieu du ciel, Nzambo Yakela Lola, Lelo Atindi Mosakoli. Mosakoli wana William Branham Bamoko Bakolo Bazan Nzambe, Bamusu Bakolo Bazan Démon. Au milieu de toutes ces choses-là, la vérité est que Dieu a envoyé le prophète. Et le prophète est venu pour restaurer la vérité. Restaurer la parole de Dieu, c'est restaurer aussi la puissance de Dieu. Vous ne pouvez pas venir avec la parole sans puissance. Alors là, partageons les littératures, les brochures et tout ça, connaissance intellectuelle. Non. Ce qui est vrai est que le secret, c'est le message du temps de la fin. Ngai n'a eu formation. Formation n'a eu et pas il y a pasteur Ngai, pasteur Barouti. Où il a formé Ngai. C'est un homme plein feu, un homme puissant, un grand missionnaire de renommée mondiale. Où il y a la Kisinga Moussala. C'est ce que je suis en train de faire. Je suis connecté à quelqu'un qui, son ministère, est reconnu par Dieu aujourd'hui. Je ne sais pas quel secret encore je peux le dire. Le secret, c'est la parole de Dieu. Le secret, c'est le message. Le secret, c'est être formé, grandir, avoir une formation de parole et de puissance. Vie à sainteté également. Je voudrais en arriver. En plus de cela, il y a la vie de la sainteté. Au Katinga Kout. Parce que moi, il y a mon. Attendez, vous avez un bisou. Ceux qui n'ont pas de bado, n'ont pas makango, n'ont utilisé ma brebis, le la basse n'angai. Attends, ceux qui battent ma monite, n'ont pas accompagné le thé. Pour au ça battre, au ça n'en thé. Vous comprenez? Donc, si Dieu est Dieu, il doit confirmer votre ministère. Et c'est là par la colonne de feu. Vous colomons qu'on a commis dans Bosonji. On a témoigné, le pasteur qui est venu, il est accompagné de 5 anges. Mais j'ai vu, Nathalie Boye, frère, mon frère, qui soda, policier, j'ai vu, vous pouvez remarquer, les colonnes de feu quittées visiblement. Un bêtisier pour poison de la matin. Mais les élèves militaires, les élèves policiers, c'est pour vous dire que Dieu est avec moi. Et quand je prie pour quelqu'un, cet homme-là, il aura la délivrance d'office. À moins qu'il y ait mon corps, confession à la maladie. Mais Jésus-Christ nous accompagne. Ma sœur Rosamona, hier, à qui délivrance de la campagne, il n'a pas été. À où tu connais la Christ, Kalaming était. Sœur Annie était dans la parole de Dieu depuis longtemps. Mais il a traîné cet esprit-là depuis longtemps, ma pasteur m'a demandé pour rien. Moi, je n'ai pas même. Mais, votre humble serviteur, j'ai prié pour eux et Dieu les a délivrés. Et tout celui qui m'écoute ou qui me regarde, ce qui tableau, on a sirène, les gens bon, il y a un amour divin, un bado. Ou alors, ceux qui ont un musique, ils ont un numéro dans un téléphone à Bing. Comment on a ça? Parce que nous sommes témoins de ces choses. Il y a solo, tu atterrir dans l'émission Nabiso, il y a mon colombo, l'homme qui pèse, tu vas dire qu'il y a démonologie, tu vois qu'il y a démon, puis il pèse parmi les démons, pasteur Égide Atangaki, tu vois que démon il y a sirène, mami wata, tu vois tati wata, tu mami wata, totala ndeni azalaka na bombo ya mutu, asaka musana ni peso mutu azana démon na sirène, et là qu'on dit que comme la bombe ya mutu. Mutu azalaka ndenge nini akoko mene vi ndenge nini bande kuna biso azalaki na bango pe nzambe asali bango ngolwana kobikisa bango na nzela ya mosai na ye pasteur Égide Emina. Alors mama tongi tozwa tolini bedo koyebisa bato parce que ozalaki na sirène nzambe akangoli yo eloko ni peza koko koyebisa bato parce que tango yo lobaki wana eza bande komsu mingi bazana baka oyo ozana ngwana bande komsu bazo mene vi wana bazo gérer nano sirène kata bomu na bango azoke kotika na voyage azoke kotika na zando azo accompagner na église azo accompagner partout hein na ba loisir alors eloko nini okoko yebisa bato pa ikamo ekomela kiyo penza bakangoli eloko na ingina loba na yeke bato ebele bazana minimwana me baza kososola te nde netokane na lobeli bino bandeko na soki oyebi ke ozaka nango sala effort oyawa
awa eza ya ofele eza na different eza ta na condition te bapesa pe kir te eza ya ofele soki oye kondima na yo ekobikisa yo awa eza ya ofele toza ana amour divin tabernacle soki osengela oyaka ndeko na okozwa lobiko eza ya ofele eza peut-être aka batuna mpe mbongo te opesa peta different eyaka na yo nzambe akosala ngolo nde mpe nzambe asalinga tuko mpe akosalela yo yaka naza na conseil mingi opesa na yo so pete yaka pote omwa bokonzalo ya nzambe yaka nzambe akosalela yo azana no mona muke oza pe ndeko za wana oza na même âge que ye to pe mukolo na to pe leki na ye mais eloko ya lobi tant so ya yo eza ya makasi koleka mais occasion te ya okuta na wasena nzambe pe okozwa kokangolama pe nzambe akosala mingi kati na bomwe na yo tozwi mama na biso ya mibale oyebisa biso nano olekai na bavi wana okoyebisa bato nini bato bazolanda yo baza na baka wana baza na bomoi wana kata bomoi na bango ntango mosusu bayebaki te me ntango ozoloba likambo oyo nazomona yango kata bomoi na ngai nga mpe naza na eta oyo ntango mosusu oyo ya bango eleki ndenge outi koloba wana tolini noko kopesa bango mpo na ngai nangi nayebisa bandeko baolanda ngai boye bayoka soni te babanga mpe te bakoki kobomba mpe te babomba mpe te mpo yango ekoki komema mpe liwa soki ozolanda ngai ndeko na ngai soki omonaka te oza na milimo oyo ozolota makambo ya mai atuka luka mosali na nzambe esika azali obelema awa baosenga mpe different te lokola ngai basengaki nga different te lelo nazwi ngolu nakomi malamu nakomi kosalela nzambe ndeko na ngai ya mwasi koyoka soni te luka elongi na nzambe nzambe akosalisa yo mpo yesu asopaki makila mpo na yo koyoka soni te toli na ngai ya suka na ngai nayebisa bino kaka yango wana botika kanda eza eloko mabe so oza na kanda ozotambola okomema na mabe ndeko na ngai lokola ngai nazalaki na kanda namemamaki na liwa nzambe alingaki nga mingi yango ebale nakomaki nango ezalaki liwa me nzambe nde asalelaki nga ngolu wana merci ya solo kanda ememi mama akoma na ebale akuta na demo yayo mpe komema na zamba ememi yo mpe na mai mpe ozwi kaka motindo ndenge ebele me nzambe alingaki mama na biso ke akoka kokutana na ye mpe lelo azwi kokangolama atika na mobali na ye bazali malamu mpe baza kokoba kosala nzambe ndeko na biso ya misato bayebanso oyo bayebi bazolanda yo bazotala na television mpe bazoyoka yo tolini koyebisa bango parce oyo yo ata omonaki ete me obandaki kovivre yango oza mutaka olai na bilamba me ozomonaki olamuki oko mutakala mpe osangai na mobali bandeko mpe bazolanda biso likambo wana mpe ekomeli bango mingi oyebisi bango nini mama na ngai en tout cas tolio na kopesa bango bayoka soni te baya mpo ebele ntango mosusu bakuta par exemple okwa ka na ngai eza bato mosusu bakokuta yango aozwango ke te ntango mosusu eza ndoto atanga mpe nakanisaki yango bongo ke te eza ndoto or ezalaki nde milimo mabe me bayoka soni te baya mpo eza nde milimo mabe nde eza kokonduire nyonso wana bayoka soni te baya nzambe azosala baya nzambe osala mpona bango oyo asali mpona ngai akangoli nga lelo nayebi liloba ne bango mpe baya nzambe okangola mpe bango mpe akosunga bango ya ebele baya ebele bayoka soni te oyoka soni te buku na nzambe elobi na hébreu que soki oyoki liloba na nzambe oyo esa motema na yo libanga te parce que délivrance na yo eyei à travers émission oyo tosali okozwa kokangolama okozwa solution mpe okomona bokonzi na nzambe nsima na kokangolama na yo pasteur toki tokóma na suka ya émission na biso parce que tolobi likambo ya démonologie tolobi likambo ya badémon tolobi ke tombokisi bango bakoyebisa motema ya bana nzambe pasi kasi occasion oyo epesami biso mpo tosala émission todémontre yango aspect kaka moko tozwi démon moko ya sirène tolobi likambo yango alors bandeko bayebi ya solo ke nzambe asalaka kati na yo na nguya na ye alors eloko nini mpenza okoki koyebisa bayebanso bazolanda biso mpe opesa adresse toyebi ke bandeko balanda biso na bitando bakolanda biso na mosika mpe tovandi na province ya nord ubangi na chef lieu ya province ya nord ubangi na ville ya badolite esika église amour divin tabernacle ezwami bandeko batoya biso na bitando baza na bapoto baza na bakinsasa na baprovince na baintérieur soki baza na besoin ya pasteur Egide Emina oyo azali pasteur ya amour divin tabernacle bakuta yo wapi mpe bakobenga na numero nini
pe message ya suka pona baiba so azolanda biso. Oui, pona numéro yango wana ezali na petit écran 081 68 94 95 1 081 68 94 95 1 084 27 25 467 084 27 25 467. Yango wana moto nyonso alingi akota en contact na ngai akozwa yango facilement. Mais message ya suka ezali boye nakokende kozwa na mokanda ya Matthieu mbala mingi nalobaka yango. Matthieu chapitre 12 verset 43 elobi boye: lorsque l'esprit impur est sorti d'un homme, il va par des lieux arides, cherchant du repos, il n'en trouve point. Alors il dit: je retournerai dans ma maison d'où je suis sorti. Et quand il arrive, il la trouve vide, balayée, ornée. Il s'en va et il prend avec lui 7 autres esprits plus méchants que lui. Ils entrent dans la maison, s'y établissent, et la dernière condition de cet homme est pire que la première. Wana ezali Jésus motazo pesa conseil ndenge nalobaka mingi epai ya bato. Soki babengani molimo mabe epai na yo, molimo wana ebimi, Jésus azopesa biso conseil alobi molimo ekokende dans les lieux arides lokola lifelo ye nanu te. Molimo wana ozwaka mwa grâce moko boye bafungola ye basinga wana akende kotambolaka parce que lifelo ye nanu te. Jésus alobi ke molimo wana ekozonga koya kotala ndako na yango. Ndako bazoloba wana eza nzoto ya moto. Po demo abandaka na bandako oyo te. Alors alobi tango akoya akuta nzoto wana eloko ezate. Mais ekongwami kaka. Alors akokota te akende koluka molimo mususu sambo oyo eza mabe koleka ye po baya kofanda place ya moto wana na ndako wana kati na moto wana. Jésus alobi yango okomona condition ya moto oyo apesaki témoignage na campagne, oyo apesaki témoignage na émission, apesaki témoignage na église, Yesu abikisi ngai, Yesu akangoli ngai, oya kotala ye condition ezongi mabe koleka mbala na kala. Pona nini? Quand Jésus te délivre, tu dois donner ton cœur à lui. Quand Jésus te délivre, tu dois le servir. Quand Jésus te délivre, tu dois chercher le Saint-Esprit pour remplacer là où les esprits étaient là. Pour lui, son nègre, tous allez battre un peu. Mon taco va dans sans esprit. Une fois, ça la soit un esprit, toi, un esprit à Satan. Au cause à la vie d'été. Nous sommes des temples, nous sommes des maisons. Même Jésus lui-même, il était le temple de Dieu. Et la plénitude de la divinité avait habité en lui. Et donc, il y a un moment où on Pasteur Régis Dabondeli a sali délivrance. Tokumi sinzambe, to témoigner. Kola kumisama. Lobi bazo. Okoyoka o. Abikaki en amour divin. A commis na permanence à l'église Songolo. A qui na permanence à l'église Patala. Comme si le Seigneur n'avait pas fait quelque chose. Mais bateau yo bayebi le banza mete bakolo ba harmonie. A qui n'est pas pasteur na azur délivrance te. Azur délivrance ndiawa. Te. Ça c'est un enseignement de Jésus. Que les gens puissent s'en tenir à ça. Quand Dieu te délivre, cherchez une église où il y a le feu de Dieu. Il y a beaucoup d'églises. L'église est ça, c'est ça qu'on fait avec l'église. Mais il y a église et église. On a église où monte dans ça, mais ils peuvent garder des différences. Ok, on a une église qui a parce que papa a maman a non. Ah, en amour divin, il y a le feu de Dieu. Il y a la puissance de Dieu. Et tous les gens qui sont venus ici, ils peuvent en témoigner. C'est ça le message que je peux donner. Tous un amour divin tabernacle. Ils ont en face, il y a photocopie la paix. Ah, on a inachevé. Il y a AVC. Il y a AVC. Oh, le motoyon, c'est Agbado. Et puis, tous allés, on a ville, il y a Agbadolite. Dans la province, il y a Nord-Ubangi. Dans la RDC. Ce qui peut okoki kokoma na gbadote numéro ya téléphone yango wana obenga kaka ngai na kobondela kuna place ozali nzamba pesa suite au délivrer yango nde message na so pesa na bana ya gbado
pe na bana nzambe nyonso ba oyo balukaka délivrance ba oyo baliki akepa ya Jésus Jésus asalaka na makambo na ye ngai na ye koli musa soki okoki epa na ngai te ngai na koki te na kotinda ye pa pasteur Baruti akobondela po na ozwa délivrance mais Dieu est en train de travailler ici parce que nzambe a adopté le nom basali na ye venez dans l'amour de Dieu vous allez expérimenter ce que je vous dis voilà ya solo bande ko balanti bande ko atali to pesibino matondi to remercier très sincèrement nande bo kumsengo ngana bila pona kolanda biso to bila ki pesa mingi lelo na Mosena Nzambe pasteur Égide Emina mi pesa ki boya démonologie ki boya démon parmi ba démon atanga ki to ligaki to sur mingi pesa na likambo etali démon ya sirène pe a détailler yango la si contact ndeni esale maka ndenge ni expérience muta oyo aza na sirène azali na yango pe ba impact na yango effet nango kata bomo ya moto pe délivrance processus de délivrance esalema ndenge nini pe tolandi yango na bosindo ntango olandi biso ndenge na batémoignage bandeko na biso ya basi ndenge bapesi parce que bazalaki na témoin na kata bomo na bango pe bakutani na Mosena Nzambe bazwi kokangolama pe maso kata bomo na bango esili yo mpo oza na bomoi wana luka Mosena Nzambe po te akwa kobondela mpo na yo a restaurer bomoi na yo pe alobi soki oza meme na bademo wana ya sirène kata bomoi na yo ekobebisa situation ya vie na yo vie physique na yo e bokonzi na likolo okoki mpe kozanga yango mpo te état d'âme na yo ezali mabe topanzi eke bolandi biso esalisa yo oyo olandi biso mpo eza likambo ya moto na moto mpo luka délivrance na baadresse totangi Mosena Nzambe apesi adresse na ye toyebi misala oyo asalaka misala na nguya nde Nzambe asalaka na ye topesi no merci mingi na ndenge bobo ndimaki kolanda biso alors pasteur merci encore une fois pour na émission na biso merci tokopesa biso basere na biso merci pour bandimaki kokambola expérience na biso elongo moko topesi mpe batechnicien na biso bacameraman batechnicien bango nyonso bacontribue mpo émission na biso elekana malamu to remercier bango nde tokutani na mokolo eza koya mpo na nimero mosusu oyo tokobongisa mpo na bomoi ya bana na Nzambe totoni bino botondi mpe tokolika te soki Nzambe abateli nde tokutana na occasion ya nsima mpo na nimero mosusu